Pendant que nazosolola na vision wana, pendant que azoyebisa nga que le jour oyo nakufaki, soki bayaka kosambela nga, na nga nalamuka. President la duchesse aloba yango, alobaka ke ndenge eza wana tolinganaka entre biso na biso, tozalaka entre biso na biso. Lelo lelo oza ko affirmer message ya président duchesse te? Nga kuna affirme yango te, bato nde batali déjà ba affirme yango na bango mo bato basalaki yango. Quelque part azalaki nde na raison. Quelque part ata aza na raison. Masolo e. Tomeke mpe kotya respect na mosala tosala. Masolo e. Masolo e. Masolo e. Raison discussion eza nini? Paraît-il que Brifi alingi te bakumisa dozo akumisa mobali place azali. Masolo e. Masolo e. Diana na se ya vision ayebisi nga boye, ayebisi nga eza na bato copain, eza na bato ya théâtre 7 bakolandana. Bonjour, bonsoir, selon de part de l'heure que vous êtes en train de nous suivre. Nous sommes si heureux de savoir que vous êtes en train de vous avoir si nombreux en train de suivre votre émission Masolo. Émission Masolo eza émission oyo elobelaka ba réalité ainsi que ba news ya mboka na biso Congo RDC, pourquoi pas ba carrière ya ba célébrité ya mboka na biso. Lelo tosala na nouvel, na nouvel émission, numéro ya émission na biso Masolo. La présentation, c'est votre humble serviteur RK Maestro Câble Meur. Un grand merci à toi Montréal, Gloire Ngoma, celui qui magne dans la machine. Gloire Ngoma, un grand merci à toi. Pourquoi pas te dire un grand merci à toi, Mami, Mami de Mami, Karine Yamado. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Awa, awa nesi place bokozwa ba réalité ainsi que ba news nyonso ya mboka na biso Congo. Pourquoi pas de dire un grand merci à bato nyonso basoutenir ngai. Pourquoi pas de dire un grand bonjour à toi mon vieil Blaise Rossi Lulendo, tour du monde. Tour du monde, mauvais Biel Blaise, Rossi Lulendo, Sylvie Sieno. Moi, c'est un tour d'Afrique, bientôt Kim. Tozo Zelayo, Tosolola. Émission Masolo, le nom Tosolola. Pour ça, là, on peut analyse par rapport à la réalité où il a s'est passé actuellement dans le monde. Il y a d'artistes et comédiens. Avec mon frère Caris Dissou, bonjour. Bonjour, RK Câble Mère de la presse congolaise. Bonne santé. Santé ça bien, nous voulons Nzambe, tous vivre. Sur les autres, tout ça déjà bossé que Nzambe au sala. Sur tout ça bossé que Nzambe au sala. Important c'est la souffle de vie. Moi été. Et puis j'en profite et on fait sa beauté. Na Michel Lenf le grand saoudien mon bien. Et puis sans oublier Naomi Mangezi, autrement dit Bigati, ngabengaka ma délicatesse. Mbote na bisiko ozali depuis quelque part, maman na Jaeli et Acacia. Naomi mwasi mbiji, mwasi moko boye liboso mai na nsima mai likolo nzambe na se lufelo ye moko kaka. Kandi otukula mwana la patrona Karine Yamado, mbongo mimatiki. Mbongo mimatiki tikelanga te ya ngai. Clarisse Dissou. Oui. Tofandi tolali tolamuki. En tout cas, Internet est bougé les sous. Après 40 mois, il y a ndeko na biso Diana, tomoni Brifi ainsi que Dozo, discussion na tournage. Raison discussion eza nini? Paraît-il que Brifi alingi te bakumisa Dozo akumisa mobali place azali. Merci RK, c'est une bonne question. Lelo vraiment ba téléspectateurs ya Karine Yamado TV, vous excusez-moi parce que dans un plus dur. Nazala vraiment plus dur, plus que même président de la duchesse, parce que biso nyonso tout atie, biso nyonso tout mpo tosalaka mosala yango. Donc ozwa prépene lelo opanza. Biso nyonso tout tolekaka na baTV, na baYouTube, partout par-ci, pour que tofinga président de la duchesse na makambo alobaka. Ebanda alobi yango pas même une année. oui oui Eza kutu nanu, parce que à chaque émission mwa moko mibale makambo ye alobaki ezozongaka. E esalinga soni na mpasi na kanda ya omona en plein tournage, les artistes comédiens discutent entre eux, et soki olandi discussion wana bien, omonana qu'il y avait une relation. Non, Brifi atanke kaka lokola mobali nde alingi ke bakomisa mobali mosusu te na présence na ye. Est ce que ezalaki na relation moko na kati entre bango mibale? Soki asalaki yango lokola kaka mobali, alingaka amemela yango bongo te. Ne mwasi mo bakokomisa jeune moko boye oza wana mpe anga yango bongo te. Lobi na butu to namoni yango, j'ai appelé mama Dose, la Dose, napesi yo mbote soki ozali Cardozo, mille esprit. Nabengi na butu: "Mare, ah, tala, namoni eloko moko na YouTube, tala, tala, tala." Naozela kutu ndenge ayebisanga ke ya base. Mais bato bazoloba eza base, bato bazolobaka eza base. Na telefone mpe so olandi ntina suka bongo moto fatro apesa biso yango, omonake balandi kutu moto azalaki na telefone de sorte babotola. Mais bande komona déjà ndenge tando filme. Ntango bato baoswana, esprit na bino eza entre makambo bosolola nani, boodiscute nani, et après baozwa idée que non, il y a une caméra oyo ezofilme bango, bien que ezalaki téléphone, bien sûr. Ntango obengi Dose, arépondaki? Obengi ye, ayebisi ngai: "Ah Disu, tu me connais bien, nazalaka na makambo oyo te, koswana akapena bongo. Mais soki omoni nga nakomi tina niveau ya loba oyo nalobaki wana, parce que asukisa nga motema." Comprendre, asukisaki ye motema. Je suis ni pour ni contre, tosa analyse makambo elobaki. Asukisa ye motema, c'est pour cela que alobaki oyo efala aloba. E ve nanga Brifi, ntango nayoki bongo, nabengi mpe ye Brifi la merveille, parce que baza bagrand, tozalaka na bango. Nazwi mpe grâce ya kobenga bango batourne mpe kotourne bango mpo totourne na bango. Nabengi na: "Ah ve, tala boye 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 boye." Naozela kuta oyebisanga non ke charisme eza wana, eza base. Afashe kuna tshombo: "Ah petit na ngai, ah petit oyo na café, ah YouTube, ese petit na basala ba YouTube, bayebanaka, basala ba DVD bazalaka." Oyoki sikoyo omoi mpena ke likambo oyo eza na kati. Et puis tana ofanda, natali na analyse yango bien, ça montre qu'il y avait une relation entre bango mibale. Wana selon analyse na Selon analyse na nga, nabi mamu naloba eza koengage nga po ye alobi ke kolinga te nabimisa na makambo mosusu wana. Mama Dozo moto alobaki yango. Sikoyo Dozo, ntango alobi bongo, seke makambo nini alingi abimisa? Anga abimisa makambo nini? Mpe na baye yo, na baye yo mpe nayebi yoka soki eloko oyo nayeba yo ozala star te. Or ce que baza eza relation, bayebana na bango kala. Nga na ozwa lokwa Brifi te, nga mpe nalandi bavideo wana. Ntango déjà connaissance moko boye, collègue moko oyo batika omona bino de près te, botambola te, bozala bapire te, tika boyoka te na YouTube te ke o parcours ya Brifi atanga nkombo ya Dozo mosu, parcours ya Dozo atanga nkombo ya Brifi oteni azali kotravaille bino etangami te. E moto yango mama oyo bamike nayeba yo eza na star te. Je sais qu'il y avait une relation avant que Brifi akoma star, parce que Brifi abimi liboso ya Dozo. Makasi. Moni sikoyo, c'est qu'il y avait une relation, parce que eloko bongo, relation ya bongo ebimi mpe na bachaîne na biso ya YouTube. Ntango ya masoni bofilme yango mpe botie yango. Nani asalaki makambo wana? Parce que na tournage tozalaka awa na baartiste, bacaméraman. Velule azalaki wana, mauvais Lule, napesi yo mbote bisika ozali. C'est un père qui se respecte, azalaki wana. Mama Milo. Mama Milo était présente. Namoni siku nga natala yango na chaîne ya mama na ngai Ikwa Caroline, natali yango na chaîne na ye. C'est ma maman, je ne peux pas la condamner soki ndeni, parce que moni bakarine ya Mado, mama Ikwa, mama Karine, bango bazalaka na bapatronne beaucoup plus, yango bakipaka na sur le plan administration te ya bachaîne. Eye kaka eyeke neni, so eloko ekoti, amoni ke ekoti, ah, parce que eza na bato atie azofutela bango neti biso akula yango. Bamoto fatro aza wana po alandela eloko nini okotisa na oyo okotisa te. So eloko mo bekoti, ebeti, fo mare obenge te, longola video yango te. Po eza compétence ya mare te akotisa biloko, parce que aza patron, etiki bato baogérer. Siko kote wana, ntango technique ya iko ya mama nanga Caroline, ntango bakoti eloko ya bongo oyo ezokitisa réputation ya baartiste comédien, et puis chaîne eza ya comédienne te, efandi ya déjà besi déjà jour moko ya un jour. Bato batélécharge, bato bazwi yango, bakotisi yango, bazolobela yango. Kote wana na condamné chaîne wana makasi, na condamné mama te. Mpona yo, faye basala nini ntango bino bosali bozoba na bino na tournage, boswani na bino na tournage, moto afilme, mpo na yo fala sala nini? Ntango boswani bino, parce que moto afilme mpe aswani bia mpe kaka théâtre, po ezalaki en plein tournage, po ezalaki na kati ya ndako, likolo nyonso na chambre, bandeli na kati ya chambre, ebi na salon. So na kati ya chambre wana, soki na ye na moto alandi nga na tournage, akota ti na chambre te, tosi totourne suka libanda. C'est que moto afilme yango ayaki kaka moto ya tournage. Or ezalaki biloko moko boye na respect, surtout ya vie Lule. Il ne fallait pas babimisa eloko wana na prise, et surtout vie Lule aza présent. Il fallait babengana bango na bango, babomi kaka moto, bofilme te, eswaka toyebaka na biso kaka biso na biso. Po président ya Duchesse aloba yango, alobaka ke ndenge eza wana, tolinganaka entre biso na biso, tozalaka entre biso na biso. Lelo oza koaffirme message ya président Duchesse? Te, nga kuna affirme yango te. Bato nde batali déjà baaffirme yango na bango mo, bato basalaki yango. Quelque part azalaki nde na raison. Quelque part ata aza na raison par rapport à vidéo, aza na raison. Te, par rapport à vidéo to par rapport à réalité pasaka na monde na ya monde? Te, par rapport à vidéo oyo, aza na raison. Apesi ye raison. Apesi ye raison. E esalinga mpasi makasi komona biloko ya bongo. Où allons-nous? Où va le théâtre congolais? À peine même boti okunda ndeko na bino kala mingi. Kala mingi te, makambo bino ebele ebele. Après bobouge lisusu mboka. Faut tobouge ta mboka na film moko ya bien, moko ta film moko ebimi, mais tobouge bato na buzoberi, parce que na contre sœur Dozo, c'est ma sœur, je la respecte aussi, parce que nazwa mpe temps na tourna bagaki mona ya benga totourna ve nanga brifi, aza ve tozalaka ne mpe mona bafilme. Mais eloko basali na contre bango à 100%, parce que bazalaki bato balingi basala eloko ya boye te. Il fallait mo ntango de alobeli koma mobali ne to alobeli koma mobali moko boye, yo mobali te, ntongo oyoki yango mabe, garde no silence te, bosobana ba WhatsApp ti benga ata pembeni te, masima somonga mpasi naza wana koloba te. Ye mpe susu mama Cardozo, Cardozo, ntongo oyebi ke ozalaki na eloko moko entre bino, ntongo otuka. Wana obeta yango par rapport analyse oyo osali po confirmer mpena ke bazalaki na relation moko boye. Ntango oloba boye, toloba nini? Yebisanga, yebisanga, toloba nini? Parce que makambo na oloba engage kenga na analyse oyo nga nasali. Tokenda baclasse, totangi, toyebi ke non, maloba oyo, bapropos oyo elobami mpo na likambo boye. Nayeba avokoma star mpo nango, oza star te, oza brifi. Tala ko tolinda te, mais brifi po ve nanga brifi akoma ojoue kilinda kala mpena trop te. Siko tala siko bongo, siko kala wana siko ayebaka ye, omona déjà ke esa soni, esa vraiment soni. Tala siko bato baoswana, bezalaka boye, bezalaka boye te. Mais omona po quelques jours, quelques jours osani banana basalaki, ezalaki nango bisi. Nde banani? Banani oyo natanga na kombo te, ndenge banani basalaki oyo ezalaki nango bisi, ezalaki mpa mpe kaka ya solo. Je te dis vrai, pour comment est-ce possible pour tantine Linda Griffy la merveille auti, azalaki na Turquie, esika mwana baangelos na ngwini, azalaki na promotion moko kuna. Comment bafifi mel la petit FM production un peu mode. Azalaki na production moko kuna, azalaki wana. Après avoir être produit, azongi, je crois kozala premier tournage na ye po dernièrement nga tosola na biso, nga azongi batournage te, azonga mwa temps ya repos. Mbala moko eloko ya boye outi osala fierté ya RDC, mboka mboka libanda, et puis mbala moko ozongi susu obeti su babétise oyo, parce que babétise nayebisa. En tout cas, ça fait mal. Tanana kanda moko nayokaki te, namoni eloko oyo, mama na ngai, sere na ngai Dozo, pourquoi, pourquoi bato balinga kuna tefi bafinga yo, osala makambo ya boye te? Vous êtes parmi Dozo, elle est parmi bafille oyo oyo soki otala bango papa génération base respectaka mpe motu eza. Mpo so ofani kozanti mpenake te, motu eza kokoma gaki, kokoma film na mwana mwasi boye eza facile te. Sikotala parce que biloko boye, pourquoi asoki mpo nini? S'il faut pesa conseil epai ya Dozo, epai ya La Merveille Brifi, ainsi que epai bacomédien nyonso, toyebisa bango nini? S'il faut napesa conseil epai na biso nyonso, tout conseil ya liboso na kopesa eza ke toyeba eloko oyo tosala. Nyonso toyeba eloko oyo tosala. Omoni Jacki asala makambo oyo te. Yebi Jacki ndenge bongo azangi basi, alinga bachinoise ndenge wana te. Bato wana bango cascadeur na bango basalaka, basalaka bango wana. Ayebi alingaka bango te, alingaka mpe bango, asala yango te parce que ayebi qui il est et eloko aosala. So oyebi eloko osalaka, mosusu osala te. Comme conseil, toyeba nini oyo tosala parce que théâtre ya profession, nous sommes l'éducateur de masse. L'artiste ebi ke motu mpo aza na nzoto, akomona eloko moko babeti. Oui, oza na nzoto, siko fo oyeba ndenge nini oréagir en plein tournage. Bongo barela to bolingani, bato bayebi te te, boswana, bato mpe bayeba te ti tokee tozonga. Parce que biloko ya boye te, namona siko bave na biso bamodiro zwa neti président Modiro afandi boye na TV, ayoka siko eloko ya boye. Ça dérange. Edérange. En tout cas, ça dérange. Edérange makasi. Tozaka na monde yango wana. Napesa no conseil te. Pesa conseil, oui. To tozwa makambo sérieux te, biloko tosala premièrement, et puis de deux, tomeka mpe kotia respect na mosala tosala. Moni lelo oyo bato ya théâtre eza mpasi. Oka motu moko boye asombi motuka na mbongo na cachet ya film ate nga aza te to lopango. Pourquoi? Po tokozwa mosuka théâtre oka terre à terre, mosi mpe contrat moko ya makasi eza te. So moni mutu tout, je mets ma main à couper, mutu tout oyo asomba théâtre na tiebe, mutu tout oyo asomba motuka to lupango na mbongo ya théâtre, seke mwasi moto asombeli ye to mobali moto asombeli ye to relation moko boye moto asombeli ye. Oyo motu moko akenda kotourne film moko na soit na Karine Yamado TV, bapesi ye cachet, na cachet wana asombi yango lupango ate, na cachet wana asombi yango motuka ate. Président CSR akoma président bacomédien, babosa bacomédien. Na bapublicité, na cachet ya tekaki ajoue film te, naoba na cachet ya film ya artiste comédien tozwaka oye mpena bozwi mbongo no yango oyo ma na contrat signé ya film ate. Ya malonga te parce que tovalorize mosala yango te. Na oloba na ngango te mpo bayebi bombongo tozwaka oku bazwaka. Donc sikoyo napesi, sikoyo tofanda, to réfléchir mpo tokoma kozwa bambongo. Ena actrice moko na nigérien, aza nigérien, aza nigérienne na Nigeria. Actrice wana par tableau azwaka 10 000 naira. Sikoyo supposons que 10 000 naira totona équivalent ya 10 ya, et pardon, 100 000 naira. So 100 000 naira totona équivalent ya 100 000 francs. So sikoyo acteur moko ozwa 100 000 francs par tableau, so oza acteur principal, oza na 20 tableau, ozwa combien? So ozwango soko na mo osali 4 films, ocomprendre. Parce que biso makambo wana eyalaka te mpo tozwa mosala na biso osore te. Na place to réfléchir tokosala pour que théâtre ekendaka en avant, na ye tournage natumbula moninga kame, tobike ngai nto mwasi tombe tokutani wana, natumbula ye. Bazalaka to balevida yango, après etikalaka ki jalousie. Soki balaka susu te, kotanga mpena mpe nanga brifi olimbisanga, sere nanga kaka tozolimbisanga. Nasali analyse par rapport ya buzoba oyo bosalaki. Ok, asengi excuse, après alobi aye asali analyse par rapport à babuzoba na bino parce que bino nde bosalaki. Ye aanalyse pourquoi pas. Opesa mbote epai ya papa Beni, notre père spirituel, un grand bonjour à toi, papa. Tovandi. Moses, pardon, Moses mpena afandi boye, tala nde arespecta mosala na ye. So mwana ayebisi ke ntango abote, ayebisi ke papa ye, regarde le travail que tu fais et les artistes comédiens sont en train de bagarrer. Ou de discuter en plein tournage. Oui, sont de discuter en plein tournage. Parce que on peut discussion nini ya relation amoureuse pour so la bino. Mais ntango esalami bongo, brifi mpe aza na barelation na ye, Dozo mpe aza na barelation na ye, batenir compte kutu ya barelation wana te ke ekobarde, ekopete na ngambo na bango, mais eleki quand même. Te, soki so omoni bongo, seke bango mibale, mosusu moko alingaka moninga azonga ti lelo. Po soki mpenza biso mibale toza na morale ya te, totumbana pe te. Soki entre bango mibale, nayebi te eza mobali to mwasi, mais na bango mibale, seke moko azala na bolingo ya moninga ti lelo. Moninga ti lelo. Ok, oyo etikali public, esika babone nyonso Karine Yamado TV, bodévelopper, bopesa baavis na bino par rapport ya makambo oyo sepasaki. Nayebi te, oyoki bavoice eza kocirculer mikolo oyo na internet, mama moko ya prophétesse alobi alala ye, aloti Diana aye lisusu, parce que eza deuxième fois alota ye, aye ayebisi ye boye que non, bacomédienne bakendaki kosimba kisi, parce que place aza, aza kimia te. Bacomédien bakendaki kosimba kisi mama moko boye na loge moko boye, esalaki barespectaki yango te. Ye amoni sept comédien bakokufa, amoni sept comédien bakokufa. Et puis alobi ke liwa na ye eza epai ya moto ya mokili, moto nde abomaki ye, moto nde asalaki ye mabe. Bonjour, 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 bonjour libota na Nzambe. Napesi bino mbote na nkombo na Yesusu Masiya. Ngai, nkombo na ngai Prophète Cédric. Lola ebatela bino place bozali. Naza na message oyo na ngai nayebisa à propos ya bandeko na biso oyo basalaka théâtre. Nazalaki na kati ya mabondeli, namoni sœur na biso oyo Diana auti otika biso. Oyo eza deuxième fois. Liboso namonaki ye na nalali, namoni ye atelemi, mais ando oloba eloko te. Lelo lisusu ezalaki ba vers 4 heures, vers 4 heures, namoni ye na ndoto na nga, azali ko aza ya kolala, azoyebisa ngai naza na makambo ya koloba. Ah, azoyebisa ngai soki obondeli mpo na ngai, donc monoko na ngai ekofungama mpe na koloba. Nazwi na bandi kobondela mpo na ye. Mama, nayebisi ye: "Loba na nkombo na Yesu Masiya." Après, mbala moko abandi koloba, ayebisi ngai boye, abi biso bato ya théâtre, ngai nakufi parce que liwa na ngai eza na maboko ya bato, eza na ba impact moko oyo bato ya théâtre basalaki epa mama moko boye. Mama yango aza moto ya loge. Sikoyo batosaki baimpact wana te, mpe mama wana aza na bafoto na aza na bafoto ya bato ya théâtre, parce que soki bokoti na temple ya mutu, ntango bozokota, bozotika ba empreinte digitale. Diana na se ya vision ayebisi nga boye, ayebisi nga eza na bato, eza na bato ya théâtre 7 bakolandana, 7 bakolandana soki bakati impact wana te oyo basalaki na mama wana. 7 bakolandana. Ayebisi nga mpe boye, apesi nga susu message koto ya famille ya mama na ye. Mais pendant ke nosola na Diana na vision, mais pendant ke nomona elongi na ye eza na kanda makasi, elongi na ye eza na kanda makasi. Arépéter lisusu, ayebisi ngai ke yebisa bandeko na ngai nyonso basala bathéâtre batamona obanga Nzambe. Ayebisi ngai, abi bato 7 ya théâtre bakolanda ye, bato 7 bakolandana. Ngai natuni ye sikoyo na osala ndeni. Ayebisi ngai ke bakende kokata ba impact wana, bakende kozongisa biloko oyo mama wana apesaki bango. Naye kosutuka, ezalaki ba 24 heures, 4h57, nakomaki 1. Ndeko na ngai, bino bandeko na biso ya théâtre, ngai naza na mboka mosika, naza na Kongo te, naza na mboka mosika. Tika Nzambe ya lola asimba motema na bino. Moment oyo toza na moment moko eyesala mpasi, ndenge tozoperdaka bagrand star, parce que mboka oyo ngai naza, mpona perdre grand star lokola bato ya théâtre ezalaka vraiment facile te. Donc soki boyebi ke bokɔtaki na monde ya baloge, parce que pendant ke nasolaki na Diana, pendant ke namonaki mama wana, donc makambo oyo bosalaki na ye, bokokisaki yango te. Donc donc aza na bafoto na bino mpe aza na baempreinte digitale na bino. Il faut impact wana ekatana, parce que na sa vision de Diana, ndenge Nzambe arévéler nga nde tosola na Diana, parce que ayelaki nga na vision, ayebisi nga ekozala na bato. Donc ekozala bato, donc bato 7 ya théâtre bakolandana. Ndeko na ngai, tika Nzambe azala na bino, tika Nzambe asimba mitema na bino. Soki boza na posa na ngai, parce que ayebisi, donc Nzambe ayebisi ngai eloko nini oyo bokoki kosala. Soki boza na posa na ngai, bokoluka moyen bocontacte ngai, eza kaka eloko mwa moke. Mpe soki ke boyoki te, ke soki ke boluki basali na Nzambe te, to boluki ngai te, baliwa ekolandana, ekolandana, ekolanda bato 7, tokoperdre bato 7 ya théâtre. Parce que liwa ya Diana ezali na maboko ya bato. Akufi normal te. Parce que pendant que nazosone na vision wana, pendant que azoyebisa que le jour oyo nakufaki, soki bayaka kosambela ngai na ngai nalamuka, ayebisi nga bongo. Mpe ayebisi nga makambo oyo eza koto ya famille ya mama na ye. Wana eza makambo ya famille ya bato. Soki famille yango baluki ngai, mpe na kosona bango makambo oyo ayebisi nga mpona famille. Tika Nzambe ya lola asimba mitema na bino. Tika Nzambe ya basakoli, Nzambe ya baprofete asimba motema na bino. Nzambe alobi boye, oyo nyonso akofungola motema kose repentir, nga Nzambe na koyamba ye. Bandeko na biso ya théâtre, bose repentir, tolingi bino mingi, tozoprier mpo na bino. Naza mosika na mboka mosika, mais pendant que nazoba Nous avons deux permissions. Oyo Nzambe apesa na mokili, il y a permission, non, pardon, nous avons deux volontés. Volonté parfaite et puis volonté autre permissive. Donc volonté parfaite eza volonté oyo Nzambe depuis l'éternité, par sa souveraineté, alobaki makambo ezala boye. Wana ya volonté parfaite. Donc moto akocontredire yango azalaki te, parce que na kati ya volonté wana azalaki na baconseiller te. Et puis toza na volonté wana, deuxième volonté eya volonté permissive. Pourquoi? Parce que eza volonté moko boye apermettre yango par rapport ya baréalité. Comprendre neti Nzambe alobi ke non, nana besoin po Nzambe mposanisa biso tokota lola, nana besoin nazwa gloire yango, bamoto fa na perdre ye te. Mais nabongisaki ke gloire ovivre bien, ozala moto moko bien. Mais sani ke gloire acontinue à se livrer na débauche, na vie ya mabe, parce que Nzambe mpo arécupérer âme na ye, arécupérer ye, aopermettre soko aopermettre réalité moko ekomela ye oyo ekoki komeme même na pasi pour que azonga na nzela. Nzoto nyonso soki ebeba, ebeba, mais âme nasa arécupérer yango, eza bongo. Donc parlons de la mort de notre maman Diana. Nzambe moto apermetaki, Nzambe atraitaka na maboko mibale lokola roulage, aza ambidex, ema apesi na gauche, ema apesi na droite. Eza na eloko moko te oyo esama na mokili sans Nzambe apermettre. Donc soki mwa dena akufaki, eza Nzambe apermetaki, peu importe. Maman, la prophétesse abike moto, moto nde abomaki ye, et puis kasi te. Bango aza comédienne. Moto abomaki oyo aza comédienne, atangela biso kombo. Et puis seti oyo baolanda, toyebi bakombo na bango te. Mpe mama Donc excusez na kati yo te, importance nini ya kobimisa prophétie moko publique aussi longtemps bale concerné obo osite bango? Namoni eza na importance makasi te, mpo so olandi même na Bible, baprophétie nyonso bandeki oya ezalaki prophétie moko avec précision. Mpe prophétie wana, ntango eye, éclairé. Toza na kati ya grande mabe, toza na pasteur na biso, papa Beni, apesaka biso baenseignement, alobelaka biso, tofandi. Donc ntango yo obimisi prophétie, prophétie yango soki eza ndambo, mpo ani po ndenge eza na moi mali te, ndenge akufi, artiste ya comédie akufa kaka, tokita tomata. Question nanga nakomituna sikoyo, mikolo oyo akokufa sikoyo après, c'est que ye nde motu akende kokota loge na sept oyo balobiki akokufa? Il fallait apesa ta catégorie, acatégorie ta bango te, catégorie bato bakokufa, tala baoyo, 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 mpo okita omata, ano mpe esila te, moto moko atenete kokufa nde kaka. Donc esala bien bato nde bato tete nde bakufa? Esala mpasi, esala bien te, parce que liwa ezali moto. Bo ndenge oyebiki ya nde oyo bakufa? Po liwa eya nango kaka, soki tomata mpe pasteur moko boye mpe kaka nde toloba boye, ano mpe esila te, bapasteur bakokufela. Ntongo opesi prophétie, prophétie eyaka non mpe bangisa, eyaka juste mpo éclairer, pour que epesa mpe bato bapiste de sortie. Parce que yo oye na prophétie, loboko eza mabe, soki obongisa loboko yango ti otika kaka bongo, et après Après, donc professeur, mama wana vraiment nga akoti yango, mama na doute mpo eza na précision te. Atanga biso bakombo, moto tel akufa, moto tel akufa, moto tel akufa. Ah, tomoni mpe ta nde balandani nde tozwa conscience. Ah, surtout mpe azala nde na Kine te. Diana, moto alukaki azala nde na Kinshasa te, aza moko mosika na Kinshasa. Bato te, bato nde bazoyeba te. Bongo so tofandi bo, tomoni motu moko akala, kasi moko te, bathéâtre, basérie akala wana nde akufi. Sikoyo tokende yango ndenge nini? Basala ba DVD, ba VP oyo ya kala mpe basala ba DVD mosusu mpe basanté eza bien te. Mama wana sikoyo adiembela te na santé, bavie po prophétie ezwa mpifo, basanté na bango mpe eza bien te. Mais Nzambe asunga baartiste ya comédien, tokobala, tokobalisa liwa mosika na tout cette fois-ci. Ndenge mokolo ti oleka mabala ezalaki trop, baanniversaire, liwa mpena ezali te. Nzambe mpo kosunga turo makambo wana ezala su te. Eloko ezokamwisa eza ke non, pourquoi baprofession eyaka avant te, eyaka avant te? Peut-être moto akufa, baprofession eyaka avant makambo esalama te. Soki makambo moko esalami, baprofete ya mboka na biso babimaka rapide mpona kopesa baprophétie. Liwa ya star ezalaka bongo. Quand une star meurt, il y a toujours des propos qui se disent par-ci par-là. Maintenant, c'est quant à nous d'avoir beaucoup de maîtrise pour que to succomber na makambo molobama te. Po liwa ma Diana elobami, makambo baveti ebele mpe soki ote toujours kolobama, ezo kolobama kaka. Nga mpe nakosa ma Diana mpe abimela nga mpo oloba nanga soki ndenge aloba mpe na bato yango mpo na vrai toma na makambo ya Nzambe. Nga koya no ntina professeur obetanga na ekota te, komeka te, komeka kutu te, mpo koto wana vraiment bango moto foto nga professeur soki eye na na koétudier kitoko, parce que j'ai eu quand même le temps d'être formé na makambo etali mateya bonzambe. Alors voilà, tokomi na biso pratiquement na suka ya analyse na biso ya lelo. Moi liloba suka ainsi que moi basalutation na bato balandi yo. Merci, câble mère de la presse congolaise. Na ndenge opensaki na nga tosala analyse oyo, esali vraiment mpasi makasi, surtout komona baartiste comédien babunda, baswana likolo nango. Président ya Duchesse Wumila wana raison, Wumila vraiment. Ah, mais opesa Duchesse raison, mais ka bino mpe bakomele bolekaki na télé pour le contredire. Nga atelemela te, nga asala émission na fanda na bato nango baappuye, ango baappuye malgré bato surtout basala yango, bato surtout basala yango te, mais ndambo baosala yango, yango mpe moni bakambo yango sani ezobi ezobima. Bambote na nga na kobwaka na Michel Elin Fréquence Saoudien, mbote na nga na famille Mosengo, Godivine Mosengo, Godina Mosengo, Godwin Mosengo, et puis ve na nga Laura Mosengo. Bambote na biso ozali Karisi Bisu yeyo oyo alingi Karisi Biso akomeli film, oyo alingi Karisi Biso abeteli masolo moko boye oyo ya kati makambo etalika makambo ya YouTube. Karisi Biso naza wana, tosolola motu eyesala nanu. Nzambe asungi, motu eyesala mo écriture eza so okoti mpe na bachaîne ya baninga misusu, omona bafilm oyo Karisi Biso akomi na minute oyo. Eza vraiment Mariage à blanc, babi yango nde eza mpena na actualité na minute oyo. Et puis lipasa na nga nde nani, donc etalaka mokolo moko boye na mwana moke moko boye bazobelaki lipasa. Donc film na bino eza na actualité. Mbote na Gloire, mwa moto derrière la caméra, papa Beni, bambote na yo. Nabosani te mwana mobali moko mpe ya bien etai komboni moko ekimaka nga, mbote na yo. Et puis nabosani te na bango nyonso balingaka Karisi Biso, bambote na bango, sans oublier Moses, mbote na yo bisika ozali. Comme message ya suka na opesa, tolingana, tosala mosala. Merci beaucoup, Caris Disso. Ça a été vraiment un réel plaisir de te recevoir aujourd'hui. Il y a aussi l'analyse Oyo. Quant à moi, je dis un grand merci à toi, Mami Karine Yamado. Abonnez-vous, vous s'abonner vraiment pour la mieux informer. La présentation, c'était RK Maestro Câble Mère. La réalisation, vous avez qui Gloire Ngoma, mobile multiplié x 3. Merci na bino nyonso bolandaki biso. Contactez nous, nga pozwa nga numéro ezaka wana se obe na WhatsApp, tobeti kati, tosololi. On se retrouve à la prochaine. Karine Yamado, la patronne, tel corps tel cœur. Bon, il faut s'abonner massivement sur votre chaîne YouTube Karine Yamado TV, tel corps tel cœur, RKE au câble noir. Câble mer. Câble mer yeyo ndenge boyamba Karisi Bisu, nde bopesaki mpe Karisi Bisu opportunité akotela bandako na bino. Boyamba mpe Cable, Cable Mare aosala mpena mosala kitoko. Boyamba ye, bofongole motema. Les abeilles de Karine Yamado TV, Cable Mare ye mosala kitoko, okima nde te. Merci.